Tocontinue oyo video mosusu wana ekataki telema ba espace na telefone esili. Naza wa toujours na tram wana liboso wana ekataki oyo deuxième partie nango. Tozongi ti na arrêt mpo nakita sikoyo nakende kaka makolo donc baye kaka toye awa mpo nga nakita. Bandeko oyo batalaki première partie ya video, soki botali video ya liboso bokoyeba likambo nini nakutanaki nango. Oyo bazoya po bafongola, po bafongola nga sikoyo nga nakita, po bato nyonso bakotaki, accident esalami liboso. Donc nde nazongi boye. Ya sikoyo bazosala mpo nga nakita. Donc nga natikalaki kaka nga moko, bato mosusu bakomaki na misala déjà, course ebandaki, nakutani na problème. Sikoyo naokita. Ok, ok. Yeah. Voilà. Merci beaucoup. Danke schön. Sikoyo nde naza boye, nakeka makolo des arrêts mpo nakoma, mpo kuna accident esalami. Omoni liboso place tozalaki, yango wana basoda, bapolisier. Nayebi te soki eloko nini eprovoka accident wana, esili motuka soki nini, bakangi. Accident esalamaki, bozongaka a mpo bakokisanga mpo bakontina bango kuna, me embouteillage makasi. Sikoyo azongi na nzela normale. Pas de problème. Donc sikoyo ezokata. Ok, voilà la famille. Ka nde nayebisaki bino na makambo ya poto yango, bacirconstance bamosusu bakomaki biso bato oyo omoni bamakambo tokutanaka nango. Sikoyo nake makolo, choix eza te mpo batram echange nzela. Voilà, embouteillage, tram soki ezwi problème. Azokende na ngai ye likambo na moto te, Nzambe nde bolingo. Ndenge bato baza koloba mama Sylvie wana, soki bazwi basali ye problème, bazwi ye. Mama koti na rouge, yo moto okoyeba yaya. Ata lelo yo osalinga mabe, nakufi, osala boye, me naza na compte na rendre mpe na motu te, naa mpe na likambo ya motu te. Motu mpe osalanga mabe aza te, moto osalanga mabe aza te. Po soki oluki nga, soki naki misala mabe na bino wana ezalaka contamine, bino nyonso bokoma bandoki. Fo bosala moto wana, soki aza na moto azosala ata mosusu guerre to azoloba likambo, bino nyonso botalisi monduki contre ye, bosali mpo bosali mabe. Bino mpe mokolo na bino kozala, Nzambe akofuta bino. Tala problème yango wana, place oyo accident esalamaki. Donc sur camion wana ya bongo, camion moto esalaki accident eye ekota yango wana ko bapolisier baza. Motuka oyo omoni, motuka wana mwindu, tala ndenge akotaki. Motuka ya mwindu wana, ndenge ekotaki wana, nayebi te. Donc voilà, batram nyonso echange nzela, nzela echange. Siko ngai nazokende wa makolo ntina okoma. Omona ngai nazobeta des arrêts na makolo na velo na nga, yango nde naokende. Donc yo moto ozoloba o te, ye atambolaka. Sikoyo bino kasi nga azotambola nga moko, yango wana sikoyo kolumine nga. Na moto aza na mokolo na ye, meme ata olimine moto na kibandi, meme na ki-assassination, ye mpe ye mpe ya yo mpe eza. Sikoyo ya kolimine moto na kivolonté mabe, ebaka yo mpe kivolonté mabe na yo ezali. Ya. Nga na azoba tata lelo makambo nasalaki mpo na miso ebalukeli nga eza makambo ya Nzambe, nasi nabimi na nga kuna, naza na nga soki makambo ya kosala moto mabe tolobaki soki moto nde azo contredire nga kaka azofinga nga kaka bazosalaka mabe na kofunda nde na leta nazoloba bien leta eza nde leta nde ezwaka solution soki ofundi moto na leta eza koboma te kofunda moto na leta mpo soki obomi bato mi babomaka babombanaka abomi moto eh, na kibandi ayibaki moto mais yo oke na leta oke kopose plainte eya mabe te ngai nazokaka moto mosusu bazoba ote soki ofundi moto ozo abomi moto nayebisi bino ke soki nafundi moto nakende ngai na leta nalingi nanga kobunda te nalingi nanga kotya moto mbeli te nake na leta ke leta botuna moto wana alingi nini na vie na nga tala boye bia abandaki koutilize nga ubia abandaki kosala bamakambo nini sikoyo boyebisa nga soki nasali ndenge wana sikoyo nde koboma moto nde yango wana boni boye fo tozalaka mpenza na manière mo zoba boye kaka zoba ozosala likambo ondire zoba likambo ezalaki moko tobandi na likambo tosisi likambo verité oyo bino bozolinga soki ngai naloba soki boza na bacompte rand na bino baverité oyo bolinga ngai naloba na bato mpo nasepelisa bino estce ngai nayebi baprojet na bino nayebaki makambo na bino ngai nazalaki na moto wana boyebaki moto wana asalaka makambo moto oyo natindaki ye wana ngai nalobi allo ok oyo kamino ezozonga nsima mbadi fo natuna osala deux arrêt du retard makasi danke wana ozonga nsima wala tozokende wana naza nanu vraiment naza nanu bare ya kote oyo namona yango ezala milai mwa ndambo par rapport ya kote nawuti nayebi te mpo naokende makolo mpo likambo nyonso ozokende makolo alo okomi omona yango sikoyo neti ekomi sikoyo molai makasi mais awa mpe ezala molai blaka pa kote ezala mwa distance namonaka yango mpenza monaka ya babisi ezalaka mwa mokuse batram nyonso echange nzela kamino wana ekoti na nzela rai na nzela tram soki mpe vitesse soki mpe eza kamino ememaka mbongo soki mpe nini accident eh na ndenge akoteli wana kutu koyeba te soki akoteli ndenge nini eyaye eh, Shunda du bis dai bakoloba kaka bongo na classe donc soki oke kaka ata retard bafélicité yo kaka makasi ke pourvu kaka okomi Shunda du bis da Voilà la famille, vous likez vidéo, vous aimez. C'est Maman Sylvie Mode, en forme, hein, avec euh, la famille. Bana, toza bien. Soki nazwi makasi, tokoya na pokwa, tokosolola na biso comme d'habitude. Toza wana, soki mpe mokolo wana nalobi ke nakosansumuna na sansumuni eh, mafinga echangeaka nango motu te mafinga echangeaka te oyo ya kolengisa nani asomo bokosisa yango mpenza ya kimolimo mpe bino moko bozomimona ba e bino fo mitunaka bino moko e mais mama oyo tozalaki ensemble makambo oyo tozoloba ne makambo oyo tokomi osala ye est ce que eza normal mpo eza mpe na bato ya malamu mpe baza wana baotala bino me baza kuna oyo bozosalanga mpe baosepela te mpo tozozwa barapport tozoyoka mpe bazoyebisa mpe biso en tout cas ma sylvie nga vraiment na soutenir na ngai yo kake naza boye mais en tout cas oyo bazosala en tout cas na sepe te bato baza yango nde sikoyo biloko sikoyo mabe sikoyo yango nde bosalaka wana bopesaka moto conseil te boza wana kaka mpona donc kocreye bamakambo mabe mabe bainfluence mabe mabe bozobalukela bato heureusement nga lokola nabimi na nga kuna naye koyeba koloba sikoyo bacomplot yango ndenge ezalaka ngo nde bazosala bacomplot Bozosala ba complot, babanda kofinga nga, bokomi kopesa siko bambongo mpo bafinga nga na kin, ba complot. Sikoyo nga na misala wana mabe na longwe. Sikoyo bino lokola botikali kaka na misala wana, boyebanaka basecret mpo ozomona te ndenge nini okobimisela osalaka likambo kaka ya mabe, okufi na yango, otatoli te, bato bayoki yango te. Non, nga nalobi ke asenga nga adresse, j'avais moto azwaka adresse, nalobi ya de bato mosusu bayebi ke bapasi batambusa na liwa, bakoloba te, baoyo baboma bakoloba te. Donc sikoyo na likambo wana, Nzambe alimbisa ngai mpe na bandeko oyo bakolimbisa, oyo mpe akolimbisa na ye te, atiki na ye, atikali kaka bongo. Nabike bato bazosalaka baprière, bamama bazosala baprière, nayebi bato bazosala baprière, bakolimbisa ngai ya po eza na bato ebele mpenza ko basala kuta minene mpenza bacomplot, bayokana, basala clique, basali likambo. Mais un jour meme ata oyo bozosalaka ya nga wana, un jour ezali bocontinue. Nga na kosala moto mabe te, nga nde nakodevalue bino kaka makambo na bino ya mabe, nakodevalue bino. Bino lokola bozofinga, bozosala nyonso, bokontinue bino kofinga, okochange maloba, babanda koloba nyonso, bakokesi mona ntina libulu ti partout, obanda okesi muna bozoloba ya. Nazokende kaka kala te, nakomi sikoyo na arrêt place nakitaka kala te. Donc nakomi ya na retard, mais nakangi photo ndenge nazwangaki problème, nakende koloba kuna na koexpliquer en place. Batrami mpenza ezongi mpo ekitisa nga awa, eza bongo change banzela, bato mosusu bake kuna popopopo, nzela oyo tram ezoya susu te. Donc soki oyaki oza moto okita bakote oyo banini, peut-être balobi, mais bango ntango balobaki ekosala kaka 5 minutes, mais esalami te. Eza mpenza il faut baya kokumba motuka wana, mais bazosala bamakambo na bango, baenquête ndenge basalaka yango. Yobi kaka a likambo moke ezalaka te. So biso na bamboka biso Afrike nde kala so banangunaki yango, batie kuna le bozonga na nzela. Voilà la famille, tozokende, nazokende, tozokitakita kaka kala te, nazwa chemin na nga. Donc voilà quoi, ti ba 10 minutes na akoma. Misapi malili, malili mpenza ebandi, misapi ekangami. Donc ezosenga mpe ya malili, fale kotia bagambo lokola mpe na oke libanda na te mpona na osimba yango wana. Retard mpenza, retard. Donc tellement toprépare bato examen lobi, talaka nasengaki déjà, so eloyi na retard ekomi nanga ebele, naza na posa napase nano étape oyo naza nango, oyo oyo tozosala mpo nazwa eloko wana, nakota nanga na misala na biso ya bahandicapé oyo tosalaka, bafaveur na biso eza mpona. Donc lokola toyei kocomprendre, totangi balivre nango, baavantage na biso eza nini, yango naosala yango, nalingi mpenza konéglige te. Ekomi na ta nasala yango. Namoni babongisi, ebimi mpo namoni. Donc oyo ezokende déjà, oyo nde namoni oyo babongisi, mais oyo eza mopanzi mosusu po oyo wana kote ekendelaki wana na koarrive na kokende yango wana nde moto eza mabe wana. Sikoyo trame oyo ezomata boye. Ekoya me banda oleka te me namoni batie mpo na mopanzi mosusu. Obi nde toza boye mbula ezonoka na opola aza na parasoleil moyen nasimbela te telema nazonga mofilme bokomona kaka kamera nyonso mbula voilà. Ozokende kaka omema bino baya ntina classe. Tozokoba kaka bandeko na ngai, bolike video, boza ba mama Sylvie Mode mpe nazwi chemin na ngai ya chike koti dans 6 minutes na akoma sur place. Voilà la famille na mokili na vie po toyeba bolamu. Soki yo moto ozaka wana oyebaka no bolamu bato basalelaka yo te, oyebaka no basurprise ya bakado oyo bato bazwa te, lelo obanda kofinga moto na bino bazoba mosusu botikali kuna buzoba wana buzoba makambo kotonga kuna banda oboya yango bino bosala bokontinue bosala makasi ya botonga bapredo na baboarding. Do bamama mosusu bamama fasioni baza bilongi lokola moto asalami soki ndenge nini. Okomisi lokola soki nini ozosala nini yokanisi ngai nakokɔta ndako mpo na bino ya nini yango buzoba wana bovanda wana bafunga bindoki na bino mpenza ebima bosangana bozala sude bokabwana te sude na sude ezala te mama wana ya nini nini bamitifi sikoyo bosangani ti ntango ekoma moto na moto alembi sikoyo ayeba oyo aye akosala nde place wana nde bokoyebana toyebani ti lobi okozala tour ya nani awa lelo bosangani bino nyonso nga na okalikile bino te nga na okalikile moto na okalikile alia mbongo na nga alia biloko na nga alia bakado na nga oyo etikala mpe na basigne na okalikile ye. Il faut ayebana libala wana bosala bosala libala bien ya turo mpe esila mbala moko bosali mpe libala bovandi na bandako esili esili bovandi mpe bino bato mitema malamu babizaleli malamu me basosiete na bino mitema mabe ya mafinga wana oyo bozokontaminaka lelo ekomi yango na yango na réseau sociaux misala bosala ya mabe ekoyebana fingaka bafaya bato kofingaka bato ya ngana ba 666 na bino nom de Jésus ekozwa nga te ekokwesa nga te bana na nga bakoboya nga te bokilo na ngai aza wana azobokola bana na ye. Donc kalakala te biso mpe batour na biso mpe ezali oyo akoya kotala nga na ndenge malamu tovandi tosololi oyo akoya na ndenge ya komandation o sala boye o loba loba oyo na ndenge ya bamandation oyo nasi nalobi yango na namoni mpe eloko ya nini oyo bosali te au contraire. Donc botika nga nasala makambo na nga oyo akoya kotala nga na ndenge ya bien conseil aya kotala nga boye aye te oyo aya koyoka mokolo wana soki na tuntu moki na nga na bwalo muna na bwalo moni Mpo ntango nayaki mpe koloba ngo moto atindaki ngai te. Sikoyo ekomi sikoyo botunaka ngai lokola bebe na boyi. Soki omoni makambo na ngai ezosepelisa bango yo te, longola abonnement na yo, oke na yo. Ngai naza na bato oyo bazosuteni ngai malembe malembe. Eh, o misala na bino ya mabe wana, bacomplot wana bozosala nga mpo nawuti ko nayebi ndenge ezalaka. Ata ndenge bozosala bacomplot, botindaka na Kinshasa babanda kofinga nga. Eh, bozosangana te. Mpo mwana nasala yango alembe te ndenge eza ndenge afingi bongo ifo abanda kobenga bino sikoyo abanda kosenga mbongo ndenge mwana wana azofinga bongo sikoyo fo abenga bino mpo abanda kosenga il faut moto na moto abanda kopesa mbongo eza mpe na bato bakobinisa ye mai lokola eza mama sylvie succès eh, sikoyo bato fo balia mpo nga mpe na miniti oyo na kompe start Sikoyo bato mosusu bazolia kaka mpa nanga, bazosala bazofika, bamosusu bazosala baanalyse na kongo nanga, bamosusu bazosala boye eh, nakomi mpe star. Oyoki? Voilà, ocontinue oyo kuta kolanda na nsima nanga kanga soki oza kaka moto obendani mpo nabike bato mosusu babendani bango na malei baloba te bamoni ah tala eloko yango ndenge ezomemela bato ndenge ezobotela bato bamosusu babendani na wana malei bazoloba te okosilisa yango mpenza kuna bato ya ketu bino nyonso bato mitema mabe nga naza wana bakobangisa nga aza te okay? Mafinga nde na chaîne na nga bu ya oyo deux jours wana kosala biso bi deux jours wana kutu mpo ngai kona kozala na nga na mafinga te me kolobela kaka baverité soki nakofinga nakofinga nga moko boye bato ba mandation wana bato baya kokomandaka ngai naboyi bato se nga moko mpe yango naokota mpo moto asuka balobaka moto asuka. Retard tozoyoka. Hallo. Guten Morgen. Seit 2003. Guten Morgen. 2017. Ciao, ciao.